l'UDPS conservera le pouvoir jusqu'à la venue de Congo Losako. Nzambe aleki bango nyonso na nguya na makasi. Losako prophète. Babomba kanzambe abelikambo te. Ndasenga baka mukabile. Okuna yo kana kangai. Tabia sakani na bango kwa bambo. Kabila éviter le danger na FCC. Autant et combat fayu te olingi ba yo ka ndengene. Faut le bela fayu. Bande kona tradition ya conseil des ministres. Premier ministre Alobara Moutouasuka, avant le président de la République, a clôturé. Boyebake, président Nde Moutou, a président du conseil des ministres. Président Zouika Maloba, a quoi qui a sujet na terrain, Moutou ya Yambo ya Koloba, Azali premier ministre, contrairement à la tradition, Oyo Basakana Yango. Boyebe bien Nobini. Aboyi dossier wana eloba matei. Soki tolobi ke bazo bloqué, est-ce que tozo kosa? On a besoin bisabino ezali vérité. Premier ministre alobi, Excellence Monsieur le Président, dossier Oyo ezali opportun te toloba ngona conseil Oyo. Alors que Premier ministre, ce sont des ministres qui sont des porteurs de dossiers. Dossier Basiba commune à hors du jour, Premier ministre Alobi est opportun to lo bangote pour ceux qui projet wana salami banda kwa minene bimiwana na mandat Félix Tshisekedi nasuka bagoloba o Tshisekedi mutu atongaki bako ina bango bako lingande Félix mboka etelema to bouger te to kende liboso te tozonga kaka kasima. Bandeko ba dossier aboy eza ebele. Soki na bina tangela bino tokola la aw. Donc na lingi na ebisa bino na robaki kelelo na kolobaka ka bosolo. O nazo ebisa bino eza vérité. Alors, kotala epani touti na programme. To adopter ngo biso nyonso. Pour combattre la corruption. Pendant que tu as lutté contre la corruption, Bandeko Owana, Obazali na entreprise publique, Bakoyi Bakakak, Bongo à l'État. Ce qui bakangi bango au acharnement. Donc, difficulté et outils, vision rénovatrice, il y a président de la République, na vision, il y a statico. Sinon, vision, il y a destruction, il y a mboka. Oh, bandekwana babenga maki FCC, de esali choc oyo. Tango mokonza mboka moni akangi motema supporter. Tata wana motema munene. Akangi motema, d'abord, azali, bazo profiter na éducation na ya malamu. Bazo profiter na bonté na ye. Bakanisi bazo la lisae pongi. Zokande Félix Tshisekedi aza mwana nkoi. Akotalaka bango na liso ase. Tango atombwami bapalangani te. Awa naza ko féliciter bandeko na biso ba députés nationaux. O bazaki na kan ya FCC. Oyo ba étouffa bango pendant ces 2 années. Bazalaki na boumbu. Ya clic ya bato. Na vous expliquer bino comment clic wana ils fonctionner. Na vous bisa bino ka vérité. Alors, tant que président de la République a moni bongo nde alobi. Sikoyo patience na ngai isuki. Ngai na bande wa mususu président atindaki biso na makambo ya négociation. Bandeko négociation modèle à Boïna et Salama Nambokote. Négociation ils ont duré pendant 2 ans. Ndeko Jean-Marc Kabound, Ndeko Augustin Kabouya, na bandeko Mususu, ne babandaki négociation yango. De t'installer avant même t'installer gouvernement.
likambo pona kosala ba mise en place par exemple na ba entreprise publique il faut qu'on négocie une année. Pendant ce temps oya bango bazali na place bazako iba kakaka. Baye ko bimisa lokuta balobi oh Jean-Marc Nakabuya nde bazo bloquer moyen to avancer santé. Président Tshisekedi atali alobi tikana so bango maye. Deko Jean-Marc deko Augustin na bande mususu balobi ke bilonde bozo bloquer. Ofandao. Abengi ngai na bande ko mususu bino bokende. Po biso nyonso toza ba soda ya président de la République. Ba joueur na ye. Alobi bino lokola batwana bakomi koluka ba fofuyan. Ofandao. Ozerao. Ali, bino bokende. Tokei kuna. Tokomi bandeko ngai moko na moni ke bandeko na ba motema mabe na mebi bango pona ko éviter babilo ba tolobaki lelo boye lobi tokomi to changer ngana memeli bango système akokoma tango bazolo bana ngana nazokoma nasuka na tangeli est-ce que olobaki boye oui est-ce que toko adopter oui. Merci. Bandeko malgré na komi makamnyo so balobi lelo na papier je dis bien to komi na tangeli bango bandimi tobimi tokei lobi soki tozongi balobi te makamana lobi na zango te to bandela lisusu o eza motema bete na ngonga wana na eko mwana ndeko Augustin Kabuya na bisi mon cher itala makambo ya bisi ngai batu wana baza bongo okobima kuna ebungu tulu baza batu mabe ngai wana siko nazo dute abia ndeko Augustin pe na makambo na ye ngana cheka eliki yake tokoleka to elisusu babandeli tokomi lisusu Toye lisusu lobi, bazongeli lisusu balobite, awe zangi boite, il faut to falsifier. Abi, bandeko yo penza, il faut to lingela wango bulu mususu. Bandeko baye ko bimisa motema mabe na bango. Tango président de la République, commandant suprême des forces armées et de la police, Azui Mikano, les lois sont pour la vérité na web Sabino Boyeba. Webi garde républicaine. Webi ango. Webi bakenge la ganan. Mokonzi na bango nani. Président de la République a eu une décision. Il y a changer le commandement, il y a garde républicaine. Bandeko, président a signé ordonnance. Atindangwe pas premier ministre Ilunkamba. Azeli pendant des semaines, on a Ilunkamba contre-signé. A signé Kate. La deuxième semaine, Ilunkamba a eu ordonnance à Zongiseli Mokonzamboka sans signature. Pona nini Azui Mibeko et Utina Kingakati balobia signé té. Est-ce que Makamabongo est salaka? Il a fallu, le président de la République a menacé pour que va changer le commandement de la garde républicaine. Oh, Ezaliko Kengela Mokonzamboka Motema Mabi Mokonzamboka akei na Est. Webi na Est bandeko na biso bazako kufa mingi. Ayoki bandeko ya Est baebisi awa mikakatano na commandement ezali. Mokonzamboka garant de la nation, garant de l'unité nationale, garant de la paix sociale, garant de la sécurité des Congolais. Ayoki ba conseil ya bandeko ya Est o bazali ko bomatongo poko neti bangungi neti banzinzi. Arobi
a changé le commandement wana. Alongoli mutute. Félix Tshisekedi ti aye na pouvoir awo. Aye na soldat te. Aye na magistrat te. Akuti kaka ba oyo wana. Alobi bon. Yo lokola balobi ke ozana mwa mikakatano awa longwa awa na est kende na ouest. Yo mutu ya ouest zonga na est. Bitumba ebimi. Bande kwa FCC balingi te. Alors ndenge nini toza na coalition, toza na bomoko na kati ya gouvernement, soki tango nyonso mokonzi mboka alinga sala malamu bino boko boya kaka. Mokonzi mboka ayokaki ebele. Oyebi Cour constitutionnelle en mboka na biso, disons magistrature en mboka na biso, ndenge nini bato bafundaka, bazali kolia kanyaka, bazali kosala boye, bazali kosala boye. Mokonzi mboka alobi, bon, ngai na kolongola mutu te na magistrature. Mais nazo changer kaka ko pa permutation. Alongoli des juges ya cour constitutionnelle abengani bango na musala bango ki magistrat te po baza ba magistrat carrière a élevé bango a nommé bango ba président na cour de cassation azui ba mususu bazaki na cour de cassation azongisi bango na cour constitutionnelle bande kwa FCC batomboki basali matanga na ebisi bino na natikala omona matanga modèle wana tozo ke négocier la négociation to bandi na tongo ti 15h pa kolela kaka makambo ya bajuge wana boy bisaka président zongisa bango bako longola bango te biso magistrat na kaka bango biso to lingi kaka bango oh to tuni bango ba magistrat bazali ya politique bino baza ba politicien ndeni ni bozo kanga makaka na ba magistrat oyo to expliquer bango soki ba ordonnance ya président eza illégal ba magistrat bango moko basi basali recours toti kaba épuiser voie de recours na bango totala ndenge ekosalema baza pe na droit ya ko saisir justice. Nous sommes dans un état de droit. Botika ba magistrat ba se défendre ba bi rien biso to kondimate ko biso to FCC to na majorité to ko bloquer bino. Pour comprendre que bandeko wana bazali kosala biloko wana na motema malamu te. Yango mokonzi mboka atali makambo wana alobi j'en ai marre. De avandi mokolo moko tomoni kaka bengisi biso nyonso boya toyi. Alobi lobby conseil des ministres ezate. Je vais faire un message à la nation. Mokonzi mboka lobby ndenge nzambe ayebisaki ye a consulter le peuple congolais. Ndeko to bengi consultation. Tobete la fachi beton maboko. Tobete la fachi beton maboko. Tangu tokomi na consultation bandeko ayambi ba confession religieuse baibise mokonzi tolingi makamuna ya coalition te mokonzi bomela biso parlement wana mokonzi bundisa corruption na kati mboka mokonzi bundisa nzala na kati mboka oyo nyonso arobaki wana nazalaki wana tango baza kolobango à peu près 98% ya batu oyo bamoni président de la république basengi makambo oyo nga na yebisi bino oyo président yebongo alobi wana. Alors président a annoncé idée ya union sacrée. Union sacrée ezali union sacrée ezali espace moko na koloba virtuel, spirituel, immatériel. C'est une idée. Idée wana eza ko résumer on a oti koloba na bino ce qui anime le président de la République, la passion de la nation, la passion de la patrie. Bolingo mboka. Président alobi
nalingi totonga mboka na biso oyo nyonso amiyebi congolais to congolaise oyo nyonso alingi mboka nasengi ye aya asangisa makanisi na ye asangisa mayele na ye ponya na ye na onga naza na yango nyonso mpona bolamu ya mboka nde union sacrée yango wana. Et ce qui me fait plaisir et ça que pas toi liboso va un message wana, ce sont nos députés nationaux. Tobetela nano ba députés nationaux maboko. Ba députés nationaux ba yambi message à président pa capter yango 5 sur 5. Balobi mokonzi mboka biso toza bato yambo. Donc baza ba pionnier ba membre cofondateur ya union sacrée les ba députés nationaux. Biso ba congolais on tozali ba députés nationaux te et sengeli tozala pe ba membre to adhérer na vision wana. Po ezali pona bolamu ya mboka na biso. Union sacrée ils ont proposé la bonne gouvernance. Yango bomoni pétition oyo euti kokweyisa na bureau vérité mosusu yango wana euti na cash te euti mpe na IDPS te euti na INC te euti na allié ya IDPS te. Pétition wana euti na bandeko ya PPRD bango moko basigné déjà basignature ebele kuna baye kotalisa biso balobi ke biso tosoki mbela mokonzi mboka est-ce que bino pe bogocha biso pe tobakisi mbala moko majorité ebimi à peu près 300 députés bazali pour partager vision ya président de la République. Alors nalingi tokende mbango tokende na osilisa en conclusion. Nazali kosilisa maloba na ngai na message ya unité. Unité ya ba Congolais. Toza koyoka o batu songolo balingi basala sécession. Batu boye balingi basala rébellion. Nazo lancer message. Nazo ebisa bandeko o wana bazo kanisa ke soki bango balongoli bango na destruction ya mboka o bazali ko détruire mboka soki bango bazali lisusu na bokonzi ya ko détruire te esengeli ba démembrer mboka ba diviser yango bakokoka te po biso ba congolais tozali uni tozali bana ya Joseph Kasavubu tozali bana ya Patrice Emery Lumumba tozali bana ya Simon Kimbangu tozali bana ya Etienne Tshisekedi baye bakufa pona mboka oyo tokondimaka ata mokolo moko te Kongo na biso ezala divisé oyo nyonso akomeka Congolais akozongisa ye na nzela esengeli tolingana pona kotonga mboka na biso il faut bolingo ezala Mukongo Mungala Muluba Muswahili toza buntu musemo motombo tozolo baboy botala nzinga na bino soki mofiti moko azali bo maîtriser ye tosengi vigilance force du progrès bo doubler vigilance soki mutu alinga sala nungu police ezali awa eko maîtriser ye pe bakomema ye na justice bakosala nini bakokondane ye. Alors nabanzi maloba muke nazalaki nango yango wana nazosenga ozonga na kimia biso bato ya IDPS biso bato ya union sacrée bitumba na biso ezalaka non violent tozonga na boboto natondi bino botondi mpona ngonga oyo bopesi biso boyoki biso napesi bino merci mingi merci ya trop merci beaucoup.